Bango avec Yves Pantos Kansan, la fond du directeur des infos, la fureur de vaincre. La série continue. Balobi Congo Promo, toujours qui salue na qui salue, parce que ici on travaille au mona boulon les okende. Donc nous sommes ici déjà à Bandal, là où bandeko na biso artiste comédien mboka na biso bazosala mosala na bango. Tobaki toluka bango avec Raïs Ekangi, le super po cameraman, le vaillant, hein, réel ya makasi ya kati ya mboka oyo. Tobaki toya koluka bango, tosolola na bango, toyeba nini ezosalaka lelo théâtre congolais ekufa, nini ezosalaka lelo rancune ezala entre les artistes comédiens. Vraiment, yango lelo toyaki na Bandal. Toza awa na avenue Lubaki, esika wapi bandeko nyonso bazosala pièce na bango. Tobai toluka bango, tosolola. Donc merci à toi, Raïs Ekangi, le super po cameraman, parce que toujours accompagné na Raïs Ekangi. Donc mosala ezozala toujours kitoko, parce que Yves Pantos nalobaka kaka directeur des infos, c'est la seule émission qui vous donne l'actualité, les news, c'est ça toyo bango avec Yves Pan, et ainsi que notre, hein, site que vous aimez beaucoup, Congo Promo TV, parce que ici on travaille. Donc merci à toi, hein, Alex Mbwini, poids lourd heavyweight. Donc bana Kitambo, président na bino ye wana. Bolanda Alex Mbwini, bana Ngembo, président na bino ye wana. Nabosani te impresario Claude Ndombasi na kati ya Londres, ainsi que Mabizi Kiaku Kiaku ya Mabizi ai Paola London Schengen, la baronne, maman na prince Géri Mukulu au sommet du Canada, motema esprit babola, patron, la force de réaction rapide, ezosala bien na bana poto tout. Nabosani te Grâce Gumba, la fille audace, nos sourire joyeux, hein, aux yeux pliés, belle de taille, belle de figure, babi maman na Junior Gumba, maman na Junior Gumba, toi-même tu sais. Donc mais aussi na ndeko na biso tobengaka Guillaume Tiswaka, le président de tous les Congolais. Ezosala plaisir na bandeko lokola, hein, James Kabengele. Nabosani te le vieux Costa Diomi en couleur ya pembe ya mbetsola. Esali bien makasi. Oyo wapi tokende déjà tokutana na bandeko na biso. Donc première pas, donc tokozwa déjà ndeko na biso Bellevue, tosolola na ye ndenge nini esalaki azalaki na groupe epai ya ndeko na biso Via, lelo na Simba, et puis na masolo nyonso toleka na kati ya groupe Simba. Et là, je tiens déjà à vous signaler que nous sommes aussi avec Fatou Kayembe. Donc après ndeko na biso Bellevue, tokozwa directement ndeko na biso Fatou Kayembe. Donc merci à toi, mon vieux que j'aime bien, hein, le champion Kaba Kabangu Chikuna, le champion na kati ya Suisse. C'est parti, découvrons ensemble Bellevue, l'artiste comédienne. C'est parti, Raïs Kanki. Voilà, donc bandeko batala biso bangi bayeba santé ya Bellevue et puis ya groupe Simba mobimba eza boni boni? Ouais, ça va bien, toza bien, groupe Simba eza bien, bapesi bino nyonso bambote, bafan nyonso de partout. Toza bien, en bonne santé. Na ngolu Nzambe. Ouais, ça va. Na ngolu Nzambe. Bellevue kolia. Ouais, c'est banda mwa mosala yango ozalaki mwana moke, sikoyo okomokoma grande sœur. Mais c'est normal, non? Déjà combien d'années déjà? Poani. Ndongo batali biso bayeba année oyo osali na kati ya monde théâtral. Ah, ok, vous précisez ce que bien. Voilà, ça c'est bien. Ah, merci beaucoup. Je crois bien que si je ne me trompe pas, parce que parcours est un peu moulaï, non, tu théâtre classique, la côté populaire, si on a bien 500 en tout cas, non, on a 10 ans déjà. Bah, 10 ans déjà. Voilà, tokoki kozwa d'abord parce que omoni, c'est la toute première fois oleka na Congo Promo et puis oleka na émission Otoba Bango avec Yves Pantos, grande salle, fin du directeur des infos. Maintenant bata biso bayeba d'abord vrai nom na yo ezalaka nani, et puis kombo ya Bellevue ozwa yango ndenge nini? Nkombo na nga nabotama nango Belinda. Vrai nom na nga donc Kikusa Kandi Belinda. Bellevue, na expliqué yango plusieurs fois na batélévision, c'est normal, eza nkombo bato basurnomaka bato. Donc Bellevue euti na Belinda, euti na esika, euti na Belinda. Bellevue euti na Belinda, belle. Bato lokwa na Belinda, bato babengaka belle, mosusu aleki belle belle, mosusu babengaka belle Kandi nde na boye. Mosusu babengaka Bela. Donc ça dépend, mais nkombo ebima mingi eza Bellevue. Alors Bellevue, mosala na yo obandi yango na nini? Toki tozwa d'abord parcours na yo, obanda wapi et puis lelo okóma na groupe Simba? Ah, merci beaucoup Yves pour la question posée ngai. Ah, nga na bandi nanga bathéâtre classique, hein. Nauti nanga na ina, nasilisi na bandi bathéâtre classique, naye kotravaille na mama Via, mama présidente Via, que je salue beaucoup, ma sœur que j'aime bien. Na bando travailler na groupe na ye, ko diriger groupe. Ouais, parce que atikela nga charge ya diriger groupe. Après wana, na se lançaki na banzonzing. Na banzonzing ti lelo na travailler na président Elombe. Donc naza na groupe Simba. Alors lelo na groupe Simba, nini esalaki Bellevie olongwa epai ya ndeko na biso Queen Mother, donc Via? Parce que olobi banda otikela yo, yo odirige bandeko oyo bazalaki ensemble na bino. Voilà, nini esalaki Bellevie olongwa na groupe epai ya Via Nouvelle Vague? Ah, merci beaucoup Yves. Via, c'est ma sœur. Tokabwana na mosala. Mais c'est une sœur pour moi que je respecte beaucoup. Donc voilà, so na longwa, na longwa, esimbi te, esimbi te, na longwe. Donc maintenant là, je voulais sika bande nini yango kasi nde esimbaki? Boyeba nini wana bolukaka wana nde, ça n'a rien à voir. Donc c'est juste que na longwe et c'est fini. Il y avait pas un contrat. Si j'avais un contrat, peut-être bongo besoin explication. Comme il n'y avait pas un contrat, donc c'est fini, c'est fini. Ça continue, ça continue. Donc c'est voilà quoi. Bon, ça c'est bien. Alors, souvenir nini ya makasi ozogarde ya groupe Vague, Nouvelle Vague, oyo ozala nango ti lelo na motema na yo, Belle Vie? Souvenir ezalaki nayeba Evia, nayeba Fifi, petite sœur ya Via, nayeba bato ebele, c'est un peu ça. Nayeba souvenir ya babonne relation. Est ce que bozwaka su temps ya kosolola na bandeko wana? Okutanaka baquestion wana, Vie aza ennemi na nga te. Je l'ai dit plusieurs fois, c'est ma sœur, c'est ma sœur, on doit évoluer quand même. Vie, ce n'est pas ma, aza ennemi na nga te, c'est une sœur amokolo na nga que je respecte beaucoup. Napesi ye mbote ebele. Voilà, donc c'est vrai, tokutana, tosolola bien, c'est ma sœur. Ça c'est bien. Alors na groupe Simba okotaki ndenge nini? Nayebi ke groupe Simba ezala mwa balogique nango. Bellevue, na groupe Simba okotaki ndeni? Parce que nayebi bamisusu baya barefusa bango, mais nayebi te Bellevue oyo okoti na facilité. C'était comment alors mpona okota groupe Simba? C'est normal ndenge olobi, groupe Simba eza na balogique, ezwa mpe kaka bato ya balogique ndeti lokola babellevue boye, lokola nanga na logique nanga, groupe Simba ezwi nga, c'est normal mpo yango mpe eza groupe ya logique. Voilà. Donc c'était facile? Oui, c'était facile pour moi. Président Elombe, c'est mon président depuis longtemps, depuis INA. Donc ntango biso toza na classe ya C, président aza na classe ya likolo. Nga na obeta animation culturelle. Donc yo obeta animation culturelle, président Elombe ana licence, nga na ana graduat. Donc c'est mon père depuis kala, ouais. Est-ce que tokoki explication ya cheval blanc oyo ezalaka chaque fois na groupe Simba? So moto akoti sika, est ce que Bellevue mpo osalaki cheval blanc? Nangi oyo explique biso no cheval blanc et puis okoyebisa biso nsima soki yo mpo osalaki cheval blanc. Ah ouais, nasala ozwi eloko wana wapi? En tout cas, c'est bien. Des infos. Ouais, cheval blanc ezali signe d'amour, eza signe ya fraternité na kati ya groupe Simba. Donc disons so moto aye sika na groupe Simba, soki oleki pour la première fois na télévision na groupe Simba, donc olamba, olamba mpo bato nyonso balia. C'est une signe d'amour, signe ya fraternité na kati ya Simba. Donc mpo elakisa ke on est famille. Biso ndenge oye bongo, osangani na biso, okoti na kati ya famille, donc c'est la famille, toliaka ensemble. Donc cheval blanc wana ezalaki mokolo mpe ya son âme, papa chef oyo akufa atika biso. Donc Donc idée ezalaka ya idée, donc ye cheval blanc, suki ya pembe. Donc voilà, so ye alie yango, apamboli yo. Donc voilà, oye sika, ye aza mokolo abanda, aza na suki ya pembe, il te bénit. C'est ça signification ya cheveux blanc na groupe Simba. Nga nasala yango, c'était grave. Babi nde dépense ezalaka nde dépense, donc il faut ozala ata mosusu na ba 200 $. Non, même pas, c'est trop demandé wana. So olingi, hein, wana so olingi, eza juste significatif, ouais. Donc okolamba mwa pondu, mwa madesu, mwa kwanga et c'est fini, c'est pas trop demandé. Donc c'est juste et permettre, ezaka signe d'amour. Ça c'est bien. Alors est ce que ntango okoti, bandeko na biso Sila Bisalu, Exil Peshanga na bandeko mosusu, Arlette, bandeko baza mo ebele, est ce que bayambaki yo bien? Balule, bandeko na biso balin, est ce que bayambaki yo na esengo nyonso tout, Bellevue? Merci. Pour Nika, chaque fois quand je passe à une émission, ezalaka, est-ce que si la yambaki yo bien, to Ursula yambaki yo bien? Baza ebele na kati ya groupe. Baziza bazali, ba Marina la ba bazali. Pourquoi ka Sila na Ursule? Non, bango nde baza reconnu na kati ya groupe Simba makasi koleka parmi baza reconnu. Bato baza ebele na kati ya groupe Simba. Non, tolobaka bango parce que baza Marina la bazali, ba Marina mpe baza reconnu, baziza baza reconnu. Pourquoi bozwaka deux personnes wana, botia bango mpo botunaka est ce que bacompliquai bino? Voilà, j'étais vraiment la bienvenue na groupe Simba. Mutu moko acompliqué ngai parce que Sila Bekam, Ursule Peshanga mo pêche. Baza déjà bato to bando travailler na bango avant na kota Simba. Donc baza déjà ba collègue ya Nzonzing avant na groupe Simba. Donc c'était déjà une famille mon boto bana déjà kala. Na ba Aziza to tangi les classements to sisine na Ina. Marina, c'est mon ami de Deda. Donc Lisa Diasilwa, c'est mon ami. Donc c'est un peu ça. C'est un peu ça. C'était qu'un temps Roda Roda ministre français de France ainsi que Chris Temo, le futur marié, venu pour la trépied numérique, que bozotala, vous avez déjà là là où vous êtes. Donc alors lelo, tant bozotala na groupe Simba, nani omonaka soki lelo bovandi nde bobeta tableau moko, omonaka pene simbaka parmi bafille avant tokota bagarçon? Baebele ti kuna eza. Nani pene omonaka pene appréciaka makasi? Groupe Simba eza école ya formation, hein? Donc eza ke tozwa formation biso nyonso esika moko, performance ezokende presque ndenge bandenge moko. Donc naa na moto te oyo na olobaki soki batie ye, batie ye nga na to na oyoka bien te, to na ojoue bien te, non. Donc moto nyonso alia libaya na côté na ye, moto nyonso as'imposaka. Donc voilà quoi, so na joue na Naomi na oza à l'aise. Donc mona sa azwa déjà formation, donc c'est un peu ça. Lelo soki balobi otanga trois troupe théâtrale ya mboka oyo ozosala mosala kitoko, bakozwa ba les premiers, bakoki ebunda mpe libanda mboka, badéfendre Congo RDC, okotanga banani na banani? Groupe Simba, groupe Simba, groupe Simba, groupe Simba, obi trois fois. Obi motala mabe, Bellevue. Onasani. Babitaka trois troupe, yo tonga Simba, Simba trois fois, donc ça eka yango nde eleki batroupe nyonso. Natangi groupe Simba oyo tokende mpena tolie libaya mpenza. Natangi groupe Simba. Bagroupe eza nango ebele, joue bien, presque bagroupe nyonso joue bien, mais awa naolobela groupe Simba. Voilà, ça c'est bien. Alors bandeko ya libanda, na bafille oyo bajouaka bien, oappréciaka mosala na bango, ekozala banani? Ntango so 5 oyo appréciaka mosala na bango, osepelaka na bango, basala mosala na bango bien. Merci beaucoup. Ngai naloba yango à chaque fois na baémission, moto nyonso ajoua bien na côté na ye. Donc na moto peut-être nakopona te oyo nakotika te. So natali Fleur Bango, ajoua bien. Fleur Bango ajoua bien. Orgazi, mon ami na Suisse, ali alibaya bien. Donc bato bajoua bien baza ebele ebele. Babibishi Siara bando joue bien malgré tout, baa na mboka malili, bajoua bien makasi. Donc nga mo nyonso ajoua bien, nalingaka ye mpo mosala yo yebi kaka, c'est tellement dans le sang. Art pene eza na kati ya makila. Sikoyo soki moto aobeta, olia libaya na otala nga bi ya komi. Donc bato wana nyonso nalingaka bango mingi. Nalingaka bango mingi. Nalingaka bango mingi mpo bajoua bien. Ça c'est bien. Ouais. Alors parmi bagarçon na ndaloba la troupe Simba, nani omonaka travaillera très bien oyo mpe appréciaka mosala na ye? Bango nyonso, tout le monde joue bien, moto nyonso as'imposa. Otala na Luka, ajoua bien. Alain ajoua bien. Bongos ajoua bien. Baza ebele tellement bajoua bien. Modèle na yo ezalaka nani le théâtre? Moto nyonso ajoua bien, moto nyonso. Modèle na yo, yo opesa. Moto nyonso oyo ajoua bien, nga na idole na ye. Moto nyonso ajoua bien, mpo naza moso natali Kalunga nga. Twana besoin toyeba bato yango oyo, bato nyonso, bato nyonso to bajouaka bien. Bajoua bien, moto nyonso ajoua bien. Nazwa un plus epa na ye, ocomprendre? So natali mama Kalunga, namoni kote mo apeseli oyo mo esepelisi ngai na biloko mpenza, ata lelo te mokomosu na osalela yango. Donc moto nyonso oyo ajoua bien, nga nazala na ngai idole na ye. Alors lelo ntango bazoloba théâtre congolais ezokufa, ezokende na kokufa, parce que déjà sekufi ndenge bazoloba lelo DVD etekama masusu te, ekomi ka système YouTube kaka. Mpo na yo ezosala ndenge ntango baa bathéâtre ezokufa mpe balobi théâtre ekufi? Ouais, ça fait très mal. C'est vrai, vraiment, bakosi te, mosala biso ekende kokufa mpe ekufi. Parce que là, tout à l'heure, bozwi nga naza en plein boulot, en plein tournage. Donc, voilà. Ya producteur te, ya collègue kaka. Ya collègue na nga Fatou Kayembe. Toye so oye te oyoka belle vie, oye kutu ayaka te. So obengi ye, toye kaka loko epesa mosala na nga nasalaka, toye kaka ti. Mais mosala na biso eza kokufa makasi, eza kokufa, mosala eza kobeba makasi, y compris na bino mpe bobebisi su mosala oyo. Ndenge nini, na sens? Kasi ndenge oyeba oyo osali nga interview, osimba nzela okenda oti oyo oyebi te, fo nalia, fo nafuta ndako kasi. Yo ntango okende obwaki émission na kuna nomba bavues ekoti, nga na oyeba nini? Ese biso toyeba kuna makambo oyo. Bino boyeba yango te nde. Tosala mosala, biso tozopanza sango no libanda mboka. Bandeko baza libanda bacomprendre Bellevie asala makambo. Yo ye mpo sango ese epanzanaka déjà yango. Sikoyo yo ye. Biso te topanza yango so bien parce que eza Congo Promo. Voilà, naboyi te, eza Congo Promo. Yango toloba ti mosala ezobeba partout. Ndeti nde nafandi boye, naozela yo ntongo yo so osisi. En tout cas osolola. Wana na Paris kaka, na baBoston, na baÉtats-Unis nde basala makambo. Na Kinshasa, Werrason kutu so osali na émission JB Mpiana, na asiri te ke aloba ofuta ye ta mosusu, yotaka ofuta yo bongo. Bellevie sikoyo? Kasi wana Wera, yo bawera, nga na Bellevie, nga na Werrason te, nga na JB te. Moi je parle de moi. Comprendre, naolobela nga en réalité des choses. Mosala oyo ezalaka bongo, donc c'est un peu ça, ocomprendre? Ouais. Donc tobongisa bapartout, ntina biso moko na biso na baproducteur na bakonzi ya mboka, fo batala biso. Mosala na biso ekende mabe makasi parce que ezalaka bongo te avant, ezalaka mpe boye te. Sikoyo ezokende boye, ekende vraiment na kokufa makasi. Donc c'est un peu ça. Lelo baproducteur bango préféré kozwa na bango bato bayebi na bango makambo yango te, parce que bino cachet ezozwa trop likolo. Omona Bellevue babengisi yo, bainvité oyo na film moko, ozosenga 500 $, mais petit na moke ayebi na makambo te, so babengi ye, bapesi ye mwa 100 $ na ye, atourne film mpe et puis ça passe. Bino bokomi mwa trop fier ya Bellevue. Mwana baproducteur, maloba na bango bazoloba par rapport ya bino baacteur. Nyonso wana, ça fait partie ya mosala nde ebebi. Nde nauti korépondre awa, baproducteur babi na bango bongo te, baproducteur babi na bango bongo te. Na biso na bango baoremarquer ke mosala na biso ebeba parce que bango baproducteur baolela piraterie. Soki basali mosala na budget oyo ye nango, baopirate bango trop. Akopesa nga mbongo, mais ntango oke kuna, ya se retrouve te. Oyo bango bazolela, donc eza vraiment piraterie. Biso toza na biso na problème te avec le producteur. Mosala nde ezokufa. Yango omoni ke esali ke na bapiraterie, baproducteur baokoka na bango susu te, tu vois. Yango omoni mosala ekoteli mwa mayu ya bo, mais Nzambe ka asala. Nzambe ayebi ndenge nini naomemela makambo yango, ndenge nini naoke esukisa nango, mais nayebi ke Nzambe aosalaka nde tosololaki. Nzambe aosalaka nde bosololaki. Alors lelo différence nini ozosala théâtre YouTube na théâtre oyo ezalaki na ba DVD, oyo lelo eboti makambo ebele mpe baproducteur, lelo eboti masolo ebele ya mabe ya makasi na monde na bino? Oui, théâtre YouTube eza mabe te, parce que théâtre na baCD nde tomonaki piraterie nde ekotaki makasi. Donc soki obimisi CD, en tout cas il faut bapirate yo. Théâtre na YouTube eza mabe te, mais ezala organisé quand même, ezala vraiment organisé, ezala bien. Tokozwa différence nini ezali ya entre bango nyonso mibale? Oui, différence ezali ke wana eyeleka na YouTube. CD eza ndenge mosusu, parce que moto akoya bo asombi CD, kosombaki atali na ndako, mais na YouTube, moto akoti na YouTube, afuti abonnement na ye, aotala film na ye ti asilisi, asilisi. Donc différence eza yango wana, parce que soki okende na bandako, omona baloa baCD tonda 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 tonda, ebele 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 ebele. Bamosuku baza na besoin baliquide yango. Donc c'est un peu charge aussi na bandako mosusu. Mais avec YouTube, eza kaka ofuti abonnement na okoti, otali. Donc c'est un peu ça. Eza nango mabe te, mais eza kaka fo ezala organisé, ezala bien, biso mpe tose retrouver, eza bien. Mais lelo théâtre ezalaki plus bino moko bando osala baproduction te, mais tokomomona autoproduction epa na bino moko baacteur, baactrice. Esala ndenge ntango ezalaki ke boye boye, titikalo aye, etiki mbukusu aye, bovandi boye, bandeko baproduisaka bafilm na bino bazoyaka Kinshasa, baoproduire, mais lelo tomona bango susu te. Bino moko bokomosala autoproduction, ezosala ndenge nini, Belle Vie? Ben oui, merci. Ouais, parce que avant nde ezalaki Laurent Kutika akofuta billet na ye, aye, aye mpo asalisa film na ye, akofutanga cachet. Et aujourd'hui ce n'est plus le cas. Pourquoi? Parce que trop de pirates bao se retrouver lisusu te, les producteurs. Maintenant biso moyen tofanda bongo eza te, parce que mosala eza mpenza susu te. Soki nde tofandi bo, totali baproducteur baoya ta, sikoyo towana mosala tosani. On vit de ça, c'est un gagne mpe na biso. Ntango yo obengi nga, obi na ngai naya na joue, naye na ye ojoue ti nga mpe na obenga o mpo ya ojoue. Mais ne oyeba Fatou be nayebi ke moi transport il faut solola ya mosala. Eh, on mélange pas le travail avec l'amitié. Ki camarade musika, musala nanu. Donc na ye rejoindre bosalaka makambo bino bosalaka epa ba musicien ezalaka te. Ba musicien bazalaka na bango aya yembeli moninga ya ofele ake na ye abaluki. Mais yo artiste comédienne, pourquoi il y en a bien, pourquoi pas kosala pe aussi, pourquoi pas kosala aussi ndenge ba musicien basalaka. Biso toza bango te, bango ba biso te. Bango ba yembaka, biso toza bongo te. Mais bino bino ba artiste non? Oh, toza ba artiste. Mais toza ba département moko te. Wana za département musique, nga na département na art, na dramatique. C'est ça la différence déjà. Donc to ndenge moko te, to sa art, mais toza ba département différent. Bon ba na musique, biso toza c'est la même chose quand on bolobaka biso ba théâtre tosala bolingo bokutana boseka bole bokabwana ba musiciens za bongo te. Biso mona fali ba leska mona wera. Mais nga so nakutani na miso na sunda toleli esika moko, so tokutani na paraloyi toseki toleli esika moko. Esika moko, mais ntango apesa mokongo batongi. Wana ça n'a rien à voir, c'est toujours comme ça, c'est toujours derrière le dos, non? C'est comme ça, non? Voilà, ça c'est bien. Alors lelo président Elombe, soki lelo balobi opesa baqualité président Elombe azalaka nango et puis na badéfaut, okoki koyebisa nini? Peut-être eza mosusu badéfaut oyo président Elombe azalaka nango, okoka koyebisa yango direct, donc directement comme ça te, mais indirect okoki koyebisa ye nini? Ouais, c'est mon président, c'est mon papa que j'aime bien. Donc, c'est un père pour moi. Na ba qualité, na il a beaucoup de qualités. C'est vraiment un homme intègre. C'est vraiment intègre, très intelligent. Il a plein d'amour. Il se respecte beaucoup. Voilà ba qualité na ye. Donc il se respecte beaucoup. Donc so na bino aloba na badéfaut na ye, il n'a pas vraiment, moto azanga badéfaut te, aza moto. Mais mon papa, mon président, azala so azwi décision, soki azwi décision atoki ti omati etika bongo. Eh, lui il est comme ça, so azwi décision moko. Wana eza, ouais, ça fait partie na badéfaut na ye. Donc voilà ce que je peux dire à mon papa. Mais la bonne ambiance na bana ezalaka ya papa nyonso na bana na ye. Et donc voilà quoi. Maintenant pour l'instant, nani azo diriger groupe Simba? Parce que président Elombe lelo aza donc comme avocat, donc ako pratiquer sur mosala ya théâtre te. Lelo atikela bino bana na ye, bozala ensemble, botravailler ya otravailler susu te. Nani azo diriger groupe Simba pour l'instant? Je crois bien que président Duce aza président ya fait de l'amour, mais il vit en Europe. Donc cela veut dire que même de loin tu peux diriger. Donc le président Elombe, c'est lui le coordonnateur. Mais à format, il ne peut ou ne pas être là. Ana bato oyo aforma badirigeant groupe Simba depuis banda kala tata oyo azalaki. Donc bazali, c'est bien organisé. Mais ye mo mpe aparticipaka na bafilm mosusu, azotya idée, azopesa, mais azomonana te. Obligé na barépétition azangaka te, surtout soki torépété pièce, azangaka te. Nyonso omona ebima wana, c'est parce que il est là, abongisi boye te, boye te, bokende yango boye, aorienté, c'est fini. Et puis azopesa bafilm kaka toujours baidée, bafilm azopesa, azosala. Non, même pas. Je crois bien que soki botala biloko asimba eleka, soki moto apesaki idée, bakoma eh, na se mpena pièce ezoleka, bakoma idée Aziza. Oyo ya lopango? Oyo ya lopango, idée ya Aziza. Mais papa bakisi bapilipili na ye kaka nde esala mpo bilo ezala bien, bato balia bien. Ça c'est bien. Mais est ce que déjà depuis comme ta na groupe Simba esi opensa déjà ya kosala mpe pièce ya yo moko, idée ya yo moko original Belle Vie, to déjà mpe osala, biso nde toyebi te? Nasalasala baidée eza ebele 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 ebele. Mosusu mpe nasalasala eleka leka leka nango na batélévision. Eza mosala na biso, eza nango mpenza te ke quand tu fais quelque chose, tu viens crier au monde que non, je fais, voilà, regardez, non. Voilà, titre émission eza toyeba bango, toyei koyeba batitre nini oyo Bellevue asala déjà depuis banda mosala na oyo na groupe Simba. Et puis même soki ezalaki mpe na Nouvelle Vague, mabe eza mpe te mpona kociter. Non, oui, bapièce na ngai eza ebele na Nouvelle Vague. Pièce ya lisumu nini nasala, ezalaka idée na nga. Lisumu nini nasala, c'était mon idée. Eza nzonzingi, oui, wana Nouvelle Vague epa Fatu na obwako nini nyonso oyebana oza boye mponi kayembe, ocomprend? Eza donc baidée epesamaka nango, eza ebele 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 ebele. Mais avec Major Bisadidi, nga na lokola mwana moko encadré na scénario. Donc soki totravaille, en tout cas nazalaka wana na lokola scénariste quoi. Donc voilà. Na groupe Simba? Ke moto ezali makambo esalama. Groupe Simba eza l'opportunité epesamela mpona moto nyonso. So oza na idée, tu viens, vous travaillez, c'est fini. Eza nango compliqué te. Donc soki nalingi, nakomi prête, nabike non na ye, c'est bon. Parce que déjà osali combien de temps na groupe Simba? Naokende na ba 3 ans, 4 ans déjà. 3 ans, 4 ans. Donc nano opesa no idée te? Non, je suis pas trop pressé, trop pressé de ça. Bango baopesa, baza mpe kaka bato towela yango te. Eza question nafandi nga bi te. Idée oyo oyo omoni, idée ezalaka inspiration. Idée eza inspiration. Art, c'est un travail de l'esprit. Donc eza nango te kaka nalamuki un bon matin, nga bi bao na ye na yo okoma. Non, ouais. Nazomona neti badomina baza mo ebele, yango ezosalaka Bellevie moyen operce vraiment eza te. Eh, mani oloba papa, badomina baza ebele waye, badomina baza ebele waye mpona perce te. Nga moto esi na perce nanga ese nga naza so na temps perce nga nde soki nakomoluka na forme mpe bato mpo baperce yo. Ça, c'est bien, bien répondu. Alors na ba pièce oyo bosala ya banzonzingi libanda mboka, bato batala basepela, pièce nini ezalaka soki ovandi omitala olobi: "Ah, en tout cas vraiment je suis artiste"? Na pièce otala mpena ojua osepela yango makasi na vie na yo artistique depuis obanda makambo oyo, pièce nini esepelisa yango makasi? Ah, mpo na nga moko, mpo na nga moko, ah, mpo na nga moko, pièce oyo esepelisa nga makasi na idée nango, en tout cas eza Makoko. Ah, eza Makoko. Mais bapièce eza ebele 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 ebele. Ezalaki produit par nani? Major Bisadidi. Eza Makoko, même Lopango, histoire c'était tellement bien, idée ezalaka bien. Même Pasteur Patron, bapièce eza mo ebele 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 que je dois citer. Mais eza mpe na bato mosusu omona neti Bibi Chamala, motema Mamadou Arisho, pire sœur nanga propre na kati ya Lwanda. Ye abi asepela nde na Lopango. Eso ata Lopango esalaka ye bien. Eh. Donc voilà quoi, moto na motu aza na pièce na ye oyo alingaka mingi. Quand même, mpo na ngai, en tout cas Makoko, namoni natia ondire natia mayele na ngai nyonso na kati wana. Ngai bi en tout cas ina nyonso fe sila na kati ya Makoko. Yango wana pièce ane carton bato bayoka yango. Donc ti lelo etalamaka. Donc voilà, moto oboya aza te, nayebi te oyo oboya babasa mokili ne. Mais bato mosusu mpe bakoboya na bango, balingaka Bellevie te, bakoboya na bango mpe, basepela te, bakoboya na baza na bango libre. Nga te, baoyo balingaka nga te, nga nalingaka bango mingi ti lelo, parce que Bible dit: "Aimez vos ennemis." Donc nalingaka bango mingi, nga alingaka bato mingi. Ozomata likolo mpo olekanga na molai. Ngai nazala complexe te, Yves. Je suis pas complexé. Voilà. Alors lelo okoki koloba nini na baartiste congolais oyo peut-être bazangi bolingo, oyo lelo video moko bakoma kofinga Bellevue mpo monana na kati? Bozali na bandeko na biso Mayonnaise, bozala na bandeko na biso Dudu, ezala na mai ya pembe, si je me trompe pas, esala paga ya kosakana te. Dudu akanga na nsima, elobama mabe, balobi non, bozobina, voilà. Ezalaka Dudu te. Bon, ezalaki artiste moko akangi yo na mwa nsima, bobini. Je crois c'était Mayonnaise. Mayonnaise te? Voilà, motu moko asimbi yo na nsima, esango epanzani boye na boye na boye. Mpo na yo esango epanzani ke bobimaka na garçon wana ya artiste comédien wana, bosimba na ye. Basango yango ata bino. Parce que kota na site moko boye. Sango bokotisa na site. Le problème eza, le problème eza, c'est quoi au juste? Parce que nous sommes les artistes, on ne refuse pas, mais toza bato, toza bato, tolobi teke toza basantu, toza bato. Baartiste basangani, bake na place moko mpo basepela. Ezalaki na occasion nini? Ezalaki na occasion ya 10e anniversaire ya Fête de l'amour ya président Doute, si je me trompe pas. Bato basangani, c'était l'ambiance, c'était l'ambiance. Eza place baartiste bazali, bato baobina, bato baosepela. À quoi sert bon boya bofilme mpo bopublie yango? Et en plus, bino bino mofilmaki, moto mosusu afilmaki? Biso na biso ta. Ezalaki na telefone, tala yango bien. Je sais ça ke on oloba, bato nyonso babiso bazalaki na, bazalaki baartiste te. Ntango oye place, baartiste baza, baosepela. À quoi sert bofilme pour publier? Mais non, est ce que likambo nini ya mabe ezalaki yana? Omoni nga naobina, naobina nini? Onabinaka na nga. Obima, obina tibeles. Danse nabinaka, nabinaka. Donc voilà quoi. Donc c'était juste ça, c'était na cadre ya ambiance, na cadre ya fête. Donc c'était une fête. Dans la fête, on ne fait pas contrôler la personne, tu danses ou tu danses pas. Donc obenga en fête, bato baosepela, bato baobina. Donc c'est juste ça. Et à place baartiste bazali. Donc c'est un peu ça. Mais babi ebinela yango nde ekeseni. Omoni koto mwa buzoba, koto boye bobina na logique, mais bandeko kaka interprétation mabe, peut-être batrouve yango mwa bien te na niveau na bino. Bon. Mokili, c'est normal, bainterprétaka kaka. Donc mokili, c'est normal, bainterprétaka kaka. Même Bible elobi balobi na mabe yana, mais bakutuna yango te. Mais c'est normal. Ntango yo, toi, tu parles de moi et nayebi ke moi, je, moi, attends, omoni soki obandaka kolanda makambo bato balobaki, bato bazongisaki boye, on dit des choses. Mais toujours. Quelque part aussi, les rumeurs ezalaka mpe na mwa Neti par exemple, neti rumeur, oui, mais eza mai eningani te, eza ce que vous avez vu. Te, misusu mpe ezalaka rumeur, ebimi mpe réalité mpe esalami mpe, eza mpe makambo solo. Sikoyo ndeti nini? Nani nani abinaki na nani? Bamwasi na mobali, mayonnaise abinaki na supu, bamwasi na mobali. Mais non, ezaki blague, bato baosepela, c'était la fête. Et je crois que bato mosusu batrouve na bango normal. Oh, je ne suis pas ce que le monde pense que je suis. Naza oyo naza mpe oyo Nzambe alobaki nazala. Que les gens parlent ou pas, pff, je fais ma vie, moi je passe. Nayebi ke eza bongo te, ndeti oyo bato baoraisonne eza bongo te. Donc nakoki kolanda te, nalekaka. Ah, mpo nini bino booloba nanga boye? Ok, eza bongo te. Non, lokola tondima koleka na télévision, c'est normal, on aura, toyoka makambo ebele, bato baoloba, bato baoloba ebele, bato baofinga. C'est normal, c'est normal. Mosala na biso oyo topona kosala, donc on est vraiment exposé. Lelo ntango bazoloba baartiste comédienne, lelo mingi bino monde ya lesbienne, donc bokoti yango makasi. Baartiste comédienne babi mingi bakomi balesbienne. Nayebi te, mpo na yo, ntango ozoyoka bongo, conseil nini okopesa baartiste ndenge wana oyo bazobebisa peut-être monde na bino? Eh, nayebi te, ça se dit partout. Oui, comme conseil, ndenge olobi, eh, nakoki kokende na bavie ya bato te mpona banda kotuna question: pourquoi tu fais ça, pourquoi osali boye? Mais oyo eza mabe, bato basalaka te. Mais oyo eza bien, oyo bato basalaka. Donc eza kaka ke oyo amoni ke eza bien mpona ye, asala yango, acontinue. Oyo amoni ke eza mabe mpona ye, asala yango, atika. Donc voilà quoi. Voilà, na tozwa information mona ntongo lelo, mwana ya papa chef autotika biso. Est ce que c'est vrai? Yo oza moto ozali na groupe Simba, est ce que c'est vrai, papa chef akufeli lisusu mwana na ye? Papa ye moko akenda, mais autokufela mwana. Quand elongi ya feti, merci. Namoni yo yaya yango wana. Ba bonjour, oza na besoin bako libanga ata yo moko. Merci beaucoup yaya. Oui, c'est vrai, towana matanga, mwana papa chef auti kotika biso mpe ya son âme. Corps na ye ezobima lelo vendredi, bakokunda lobi samedi. Donc ebembene, corps ezala exposé na Yolo. Donc après tournage, je crois bien que ntango nozonga na ndako, naza na matanga. Eza nini esali ke lelo atika biso, ndeko? Eya liwa moto esali ke lelo atika biso. Non, non, cas ya maladie, maladie nini abeli? Naza informé nango te. Voilà, ça c'est bien. Alors lelo ntango ozotala bandeko nyonso tu ya théâtre oyo apresaka, osepelaka na bango, e lelo mosala na bino ezokende bien te. Et puis encore une chose, bosadresaka mingi na ministère ya Culture et Art ke balingaka koencourage bino te na misala na bamatériel. Lelo so bayi bapesa bino matériel wana, botourne bafilme ndenge bokanaka bato ya Nigérien, ndenge bokanaka bato ya Côte d'Ivoire, est ce que bokopesa biso travail moko ya bien, bokopesa biso résultat moko ya bien par rapport ya bafilme na biso tosalaka? Tokanaka bango te. Est ce que biso tokanaka bango? Mais bokanaka bango na sens ke baza bayebi eloko te, bino bolebi koleka bango, mais matériel nde ezozanga bino. Non, naleka na émission te, nabi ke bango bino baartiste, bino baartiste so na tie na nabi ke bango bayebi eloko te. Oyo nalanda bien eza ke mo nyonso alobaka ke basinspira epa na biso, na exemple bapesi ya mona nsusu. Donc na sens ke soki bamatériel eye, donc cela veut dire la question otuni biso, soki mosala tosalaka déjà, bondima yango te. Non, tondima yango na bi. Est ce que Bokoleka bango parce que moni eloko ezoboma bino. Est ce que euta parce que matériel bozwa nango ekokani na oyo ya bango te? Et puis bosalaka biso mingi, botrichaka. Ata mosusu bona lipango moko, botriche 4 tableaux, 4 maisons, bobimisi na lipango moko. Mais bango basalaka mpena bamaison, tozomona mituka ya danger, tomoni mpena moto babeti bale bale mpena makili ebimi. Eza ke boyebi na bino le pourquoi, le pourquoi tolobaka ke toza boye. C'est parce que opesi déjà baraison oyo, je ne peux pas répéter ça. Opesi baraison ebele, eza valable. Voilà, c'est ça. Yango nde omonaka ke tolobaka ke mpo bango baza bongo. Yango omoni biso bolobaka na biso toza boye. Donc na sens ke bake kotourner, baza libre d'aller tourner partout oyo bango balingi. Baotourner bamapango ya bien oyo ezake biso to mosusu toye a lelo babilobi boya susu aya te. Boza obligé bochanger mwa idée, mwa ndambo bomodifie, tu vois. Donc yango nde moto esalaka mwa bien te mpenza. Mais soki bamatériel ezali, ah, ata yo moko, donc seke yo ndimaka no Belvi te. Nandima te parce que nandima te mpona nini? Baartiste ya mboka na biso mona boya bango mpo nandima mana. Mosala tosalaka yango, mosala tosalaka yango na na mosala mosusu te. Donc voilà quoi. Soki libaya tokolia ata baye nani, kombo nani nani, actrice oyo nani, comment il s'appelle, batie ini edo. Nigérien. Botie Bellevie. Oninga ye mpo elongo esali neti ekokwana na nai. Na ini edo. Mwa moke. Nayebi te te, napesi kaka exemple kaka. Donc omonaka eta mosusu tosisi opianga mbote, parce que jusque là on dirait matière eza nano ebele, nano eza vraiment exploité te. On dirait matière eza nano, eza vraiment nano vraiment exploité te. Donc voilà quoi. Voilà, ça c'est bien. Alors lelo Bellevue, okanaka mpe un jour osala troupe na yo, un jour okoma mpe mama présidente, un jour odirige mpe bato, ozala mpe na bana na yo moko? Parce que deya formation ozwi place ebele et puis oza na matière. Wana eza bulu yo okotisa. Te, nakoti obu te, natuna ti bino ezalaka yango boye. Lobi ntango kolongwa, okomo change makambo te. Omoni nga na eza ebulu nanga depuis kala. C'est le moment tozwaka déjà idée ke lobi mpe Bellevue oza mutu. Moto nyonso to te abengama azala leader. Leadership epesamela moto nyonso to te. Eza na moto mosusu fo azala leader po esala bien, mais eza na moto mosusu fo badirige ye po azala bien. Donc voilà, kosala groupe eza nango problème te. Bo kosala groupe, bato ebele mwa oyoka mwa mwa kilo charge. Oui, voilà. Ata mpona kilo te, mpona charge te. Okolamuka lelo bino osala groupe na nga, osala na o groupe na o, mais opesa nini? Même kutu Bible elobi on donne que ce qu'on a. Donc oyo oza nango nde yango opesa. Sikoyo so oza na matière te, oza na buzoba, opesa nini? Yino oza wana na matière te. Te, oh, naopesa exemple, nazolobela nde kosala groupe, ce n'est pas un problème. Ngai nde naza boye, naa na matière makasi, mais naa na idée osala groupe te. Mpo soki nazali na idée osala groupe, nde si nasala groupe. Bafatu kayembe basalaka groupe ti Fatu aza. Wana oseka ye Fatu, moi nde baoseka yo. Donc charge elekele, kilo elekele. Ngu a charge elekele. Okenange tala. Donc voilà quoi, kosala groupe eza nango mabe te, mais kozala pressé nde na vie nde eza mabe. Fo ozela temps na yo. Na annonce te ke na osala groupe te, ezala mpenza na idée na nga te. Donc effectivement, wana oza na raison, parce que biso totanga na ina, toyebi ke toza na deux sortes ya leader: leader naturel na leader, hein, nde obengaka formel. Donc toloba ndeko na biso Bellevue amimoni ye moko aza ne leader formel, aza leader naturel te. Voilà, merci. Un mot na bafanatique na yo oyo balingaka Bellevue, oyo basepela na groupe Simba. Oyesa bango nini? Bazotala partout dans le monde, surtout na site ya monene Congo Promo TV. Oyesa bango nini? Opesa bango mbote, et puis nini okoloba mpona bango, mpona film oyo bazotala bino kala mingi te awa ezoleka, Impact ya danger na kati ya Kinshasa? Merci beaucoup. Napesi bambote ebele na bafani nyonso, bango balingaka nga na bango balingaka nga te. Nalingi bino makasi. Donc oyo eza kaka ke Bellevue artiste na bino, ngai oyo nakocontinue kaka toujours na boulot, na parcours, naosala mosala. Donc naosenga kaka na baoyo nyonso balingaka nga, koyokayoka ezalaka bien te. Nga na kaka Bellevue oyo bino bolingaka mingi, oyo bino boyebi na kaka nde natambolaka, kaka nde nazali. Donc voilà quoi, merci mingi. Nalingaka ba bareproche na bino, ezala vraiment le bienvenu epa na ngai. Nalingaka mingi basuggestion na bino, permettre ngai na mata, nazala susu, na continue toujours na parcours na ngai bien. Donc merci beaucoup na grande sœur Bibi Tiamala, motema ya Mamadou Aricho. Napesi yo bambote ebele bisika ozali. Bambote ebele na Laura, na Laura Kutika. Pire sœur Laura Kutika na Paris bisika ozali bambote ebele. Maman na nga Domitine Makenza motema ya papa Adi Londole. Donc euh, maman on est toujours là quoi. Ah, bambote ebele hein. Victoire Badinama na peso bambote ebele Major Bisadi du Zolozolo mon producteur. Donc euh, voilà quoi, napesi bato nyonso ba producteur nyonso bambote ba armes lourdes. Donc papa on est toujours là. Donc euh, kaka ndongo olobaki tokola age ezo koavance tokende mpo tozonga na biso su nsima te mpo na mosusu Bellevue osala su mwana te. Est-ce que Bellevue sa boti abali? Te, non, naboti te, non, nabali te. Ah, papa na ye te ala nzela. Yo olingi oyeba nini? Toyeba kaka te. Ta mosusu motu moko amonaka jibol mala mesele noir atiaka Bellevue miso me ta mosusu akanisa kobala. Toussaint Lutangazo. Ana Mfita, napesi bambote ebele, semeki na nga quoi, Ana Mfita. Semeki, topesi yo mbota trop. Numéro de téléphone ya bandeko balingaka Bellevue babenga mpona koencourager toujours mosala osalaka ezalaka kitoko makasi, oyebisa bango nini surtout? Bien, toza na besoin kaka numéro de téléphone mpona bandeko basepela na mosala ya Bellevue. Ah, merci beaucoup Yves. Soki balingi barejoindre nga na 00243 89 02021, donc 00243 89 02021. Nalinga kotiela bato mosusu code ya Congo ya Willi Musheni mpo esala bien, mpo bacomprendre, babenga directement. Yango na tie na tie 00243. Voilà, ça c'est 00243 donc 89 02021. Donc euh, napesi bino nyonso bambote. Orgazi otiki biso ata ocontinue kaka boulot hein. Donc président Duche, napesi bino bambote ebele. Mike La Duchesse, bambote ebele. Anse Luzolo, napesi bino nyonso bambote. José de Londres, sida bilele facile à garer, babi na mopanzi mama Charlie Malula, donc Achille, napesi bino nyonso bambote. Donc nalingi bino nyonso mingi quoi. Le président Apo Firenze Lipoyi, le président Apo Firenze Lipoyi. Hein? Ah, le parfum de bonne odeur. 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 Apo Firenze. Donc, le président. Obosani Gianni Fay. Eh, wana président Gianni. Lambinga. Franco plutôt. Bao nyonso, napesi nyonso bambote. So nabosani, en tout cas bolimbisa ngai. Bambote ebele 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 ebele, je vous sens beaucoup. Donc Siara Bibishi, Siara, napesi yo bambote ebele. Qui encore? Fatou Miracle, napesi nyonso bambote ebele. Fatou Miracle depuis alaka nga koya Kinshasa, azoya kaka te. Na bato baa na Lwanda, babiba mama top, napesi nyonso bambote ebele. Wato. Ouais, donc voilà ka étoile, qui encore? Maman Aimé, qui encore? Donc bato ebele quoi. Mira Yesa. Eh, wana grande sœur propre, Mira Yesa. Ça, c'est bien. Voilà, donc c'était la belle vie du groupe Simba. Gabriel, oyo osilika pamba. Yobi Gabriel. Gabriel, ah. Yo nanga yo belle Ya vie kinga Gabi. Te. Ouais, mon petit Ok, nanga. merci beaucoup. Voilà, donc c'était la belle vie du groupe Simba. Donc je pense que vous avez suivi, vous avez compris que artiste alingaka ne moi ba réalité ya maka morning ezalaka. Merci à toi Reste Kang le Siba po cameraman le réal ya makasi ya kati ya mboka oyo. Merci aussi à Toussaint Lutangazo, immigration canadienne, un Américain perdu au Congo. Donc, nabosani te, Djibon Mbala Messileno, le Pékourou, Valère Ketchine, Valère Balopon, Nakata Kinshasa, ainsi que Alex Mouini, poids lourd, heavyweight, moi, na Kitambo ya solo, le président de tous les bana ya Kitambo, président na bino ye wana bana Londres, nyonso tout boza wana, boluka Alex Mouini bosolola parce que yende koloma solo ya tout na kati ya Kitambo wana. Merci aussi na les champions Chikuna Kaba Kaba, eh, Kaba Kabangu Chikuna, les champions na kati ya Switzerland, balbi na kati ya Suisse wana, les champions aza wana Kaba Kabangu. Alors merci aussi na, hein, Chims Kabengele de la célèbre, nayebi ke vie na nga toana na kati ya Bakinshasa awa. Merci aussi à Guillaume Tiswaka, le président de tous les Congolais na kati ya Kini, na kati ya Kini tozani. Donc pardon, toani déjà na kati ya Kini awa, l'éléphant des États-Unis, Guillaume Tiswaka, kala mingi te tokosavoure kaka ndenge ezalaka. Merci aussi na ndeko na biso topesaka confiance, tolingaka trop, c'est-à-dire que ntango Roda Roda bébé mineur français de France, ainsi que Christ Tembe, le futur marié, on est toujours ensemble. Na bosani te Mida la Taylor elengi, mama na Riziana, esengo mpasi mpe mawa na bayuma wana oyo bazomeka kotumolaka Mida la Taylor elengi. Donc Ouais, bonjour Yves. Voilà, bandeko baotala biso libanda mboka, bango bayeba santé na yo et puis santé ya troupe. Ouais, troupe ça va, santé na nga donc ya oloba kuti eza te po bomona déjà dans pepele. Voilà, pepele. Alors moni yo à plein tournage, film nini ozoproposer na bandeko baza libanda et puis na biso bana Congo oyo tolingaka Fatou Kayembe? Ouais, nazo proposer bango, nazo salela, naolambela bango film, eh. Naolinga oloba te mpo bayiba quoi. Titre Au ya nom bayiba. de ma mère. Au nom de ma Au mère. nom de ma mère. Donc au nom de ma mère, mabe ekoti ebele. Au nom de ma mère, bolamu mpe ekoti. Au nom de ma mère, ya donc ebele ekoti. Nani acteur principal ya film oyo? Ouais, acteur principal ya film oyo, donc tolinga tosala film, tobimisa bato nyonso, tojoue biso tout. Baprincipal bakozala ata 4, 5. Toza ya Bellevie, aza principal. Famille na bango nano eza ya baprincipal. Mama ne Suzi Bantu, mwasi pembe ya caractère mabe. Sikoyo na film oyo, Au nom de ma mère, donc mama Suzi, mama mabe, mama mabe makasi. Toza na mama Theresia nana ye mpe, toza na babobo, toza na bato ebele bajoue na Au nom de ma mère. Donc balanda vraiment histoire oyo, bazala déçus te. Voilà, oyo kati ya film na déjà, depuis banda kosala bafilm, banda kopesa idée, osali mpe pièce na yo moko teke déjà? Na pièce na nga oyo nateka déjà libanda ezali Moleki nzela. Natekaka yango epai ya vie na ngai, donc natanga kombo na ye te quoi. Ye moto abimisa yango na poto. Nasala bapièce mosusu, mais nanu nabimisa yango na poto te. Grâce à Dieu, esepelisa mpe ye ya Nana Takasa, mwasa pembe, baobenga ye la patrona. Donc avec la Nana patrona, Nana Takasa, la patrona, bozwa Au nom de ma mère. So omoni Nana Takaza directement, ozomona président Apo Firenze Lipoi. Les parfums de bonne Les odeur. parfums de bonne odeur. Donc yaya leki na bino, hein, azoya, boyamba ye, bofongolele maboko, bachance ebele na mosala. Fatu, en tout cas bafani na nga, vraiment Au nom de ma mère ezoya, botala yango mpenza, boconsommer yango mpenza nde bomesana koconsommer Fatu na bandako na bino quoi, c'est ça. Alors Fatou, lelo problème ezolekela biso, makambo ya autoproduction. Ndenge nini ekomi bino baacteur, bino moko komosala bafilm, bapièce ya bino moko, tandis que lobi ezalaki, lobi eleki ezalaki baproducteur nde bango na Kinshasa kopesa bino idée ya kosalisa bino bafilm, kopesa bino mbongo? Mais lelo ekomi bino moko komosangisa bato. C'est dit à quoi tout oyo tozomona oyo? Évolution kaka, toloba nini, évolution ekoti na makambo. Cela veut dire que bokomi na mbongo. Tokoli. Bokomi nde na mbongo, bokoli. Tokoli. Déjà bokola. Tokoli. Donc baproducteur baa bapapa na biso. Lelo nde naza boye, soki Remi Kilola ye abengi Kayembe, oza api na ya Arme Lourde, ye abengi Kayembe, oza api na oya Titikalu, Alpha Bokole. Donc baproducteur tout oyo balingaka misala na biso, so baye tosala. Donc biso toza bana na bango, tokoki oboya bango te. Mais mwa nde mpe ezalaka mpe na mayele mpe tokóma nango. So namoni mpe kenda nakoki obenga mpe baninga nasala neti nga. Oyo eza film ya groupe na nga, ya Les Oiseaux Rares. Donc yango nde soki ekoleka awa na Kine, Nzambe akosungi mpe eleki kuna na libanda, batali yango mpe. Mais groupe ABC kufa nango, ezotanga bakombo nango. Wa bango nde balobi e. Wa bango nde balobi, mais bomona mosala. Voilà, ça c'est bien. Alors film nini oyo epesa yo posa ya kosala kaka mosala oyo ya théâtre, epesa yo toujours courage otalaka? So otali film, olobi: "Ah, en tout cas Nzambe mpena merci ndenge osalanga artiste." Question na nga otunanga baartiste trop, parce que esalaka nga bien ntango artiste répondre par rapport à bapièce. Pièce théâtrale nini oyo esepelisaka yo, surtout mingi ya banzonzingi? Nazala na pièce moko nasala ya nzonzingi wana mpenza, Fatu ya mokie. Donc abimisi oyeba banda te, esika. Fatu ya mokie mpona mobesi na ndako ya banta. Bafilm wana emarqua nga parce que nazalaka na nga oleka na nzela nanu na banza na nga mambo ya nzonzingi te. Producteur na nga oyo abimisaka nga, Arme Lourde, à travers Damien Dimonekele oyo azalaki kosalisa bafilm na ye, Dadi amona ye biso na nzela, tozalaki na Jolie Yasmine, abengi biso, abi: "Boza vraiment na elongi ya télé, boza batélégénique, toyesi tosala théâtre." Bon, azwa biso tosala. Nga nazalaka na nga donc figurante quoi na film wana, mais najwaka mwana ya Epela, leki ya Buyibuyi na Vie de Loin, papa na biso. Esali ke na joue partie liboso, tando osala ba 1, 2, 3, ekei après suite oyo oya nsima. Ntango eke poto, vraiment bato baappréciaki ejoueli na nga. Et puis producteur azalaki na obligation ke ntango ekobima lisusu olima nsima, eyaki kokóma nga nde nakóma ye principal. Donc esalanga bien, namona ke vraiment ezalaka bien kozala artiste comédienne neti nga. Voilà, ça c'est bien. Avantage nini ozomona lelo théâtre na YouTube oyo ebimisi baproblème lelo na Kinshasa, na poto? Omoni, bapiraterie ekomaki mpenza ebele. Na YouTube mpe ezokende yango bien. Avantage eza kaka ke non, mwa eloko oyo ekomaki trop lokwa piraterie ediminuer ndambo par rapport ndenge ekomelaki. Donc mpo na biso ezo arrange biso, eza bien. Ezo arrange biso parce que bato mosusu basalama na bango kaka mpona konuire baninga. Producteur oyo amoni mpasi, asali mosala na ye, ake nango kuna, bango bapirate, basali boye. Mais au moins na YouTube ezosala bango mpe bien, ezo aider bango. Désavantage ekozala nini? Eza te? Bon, na bokoloba. Voilà. Ok. Ça, c'est bien. Alors, relation na yo ezalaka na bandeko na yo oyo mingi, surtout mingi basi, ezalaka ndenge nini? Parce que bino basi vraiment barancunière, nayebi te relation na bandeko mosusu. Avant nakota, yo momi loba deya vérité, parce que so olobi te, nga na koloba. Te, oh, toza bato, place bato bazalaka, baproblème ezalaka kaka, mais toza bana papa moko. Papa na biso eza théâtre na ndako tout oyo koloba ke ndako na biso nanu bato baswana te. Nde basi eleki ndenge. Kasi yango nalobi te, eza na bandako kaka basi bato tolukaka baproblème. Yo so omona ba mibali na ndako baopotana pamba, ezalaka basi. Donc yango nabike, na ndako tu baproblème ezalaka kaka, mais tosukaka toujours na koarranger parce que toza bana papa moko, papa na biso théâtre. Donc mpo tokokutana kaka so tokangami enemi, bon, producteur mo aya tie Fatu, yo ojoue na intel, bolobana te, moni te ke oza professionnel te. Donc un pro, so likambo eza, et puis il faut obongisa mpo eza libota. Nini esalaka ke bobebana? Ah, eza nango kaka bamakambo, bamakambo eza nango ebele ta te wa mama mikie, wa mama mikie, tozala sa mamambo wana te. Ya nango kaka mamambo kaka mwa baincompréhension ezalaka kaka place bato baza, mais esukaka nango kaka na ok, bien. Voilà, ça, c'est bien. Alors, ntango baakisaka bino bafille ya théâtre lelo, bomobotola mibali ya bato ya poto, bamama poto bazolela, babi bozobotela bango mibali na bango. Esalaka nini? Opra, ah, losako, babi losako, bamemaka moto ya makele na bokila te, aya okima pamba. Babi losako, mobali ya moninga aleki tabalagu wana. Napesi Brifi la merveille mpo wana cri na ye quoi. Vraiment, te, namona nano te mwasi alingi mobali, ezalaka kaka mobali alingi. Et puis ntango bayaka kolinga, bayaka na lokuta moko: je vais divorcer, je vais faire ça, je vais faire ça. Et après, à la fin de compte, tu vas savoir que aza ne divorce te, aza mpe na procédure ya divorce te, mais il t'a menti juste ka mpo azwa yo. Babiloko wana nyonso tocomprena yango. En tout cas, batantine na biso ya poto, bayaya na biso ya poto, bamama na biso ya poto, oyo baleki na bino, oyo bana na bino, oyo bayaya na bino, oyo bandeko na bino, en tout cas ezalaka idée ya mutu moko te mpo asala moninga mpasi. Ezalaka idée ya mutu moko. Omoni babiloko yango, bino basi, biso basi toyebi baréalité oyo esepasaka ndenge mibali bayaka envers biso. Aoya na lokuta moko boye. Donc si tu ne pas sage, et puis okwea na motambo wana. En tout cas, biso tozosala mosala, toza bandumba te, toza soki ndenge nini te. Donc tosala mosala na biso. So moto apprécie yo, soki mpo oza deya na fiancé ne, olinge pourquoi? Soki mpo oza deya na engagement moko, olinge pourquoi? Mais bayaka bango, en tout cas bayaka na bango, bazalaka heure nyonso na telefone. Bosalasala bango, bosalasala yango déjà? Te, neti mpo na ngai na koloba te. Te, nga te. Omeka ta komeka te? Nga te, nga babiloko wana sota yango kayembeti général major. Mwa moluba. Mwa moluba mamu. Ça, c'est bien. Ça. Voilà, alors na ndeko wana bobebana mpona nini? Ndeko we? Naboyi natanga na nga kombo mpo esala bien. Ndeko we? Ndeko wana bobebana ya mwasi wana. Te, tobebana te, toza bien. Na oloba na efani, tobebana te, toa bien. Oya famille no, toyebi biso na bino ke eya famille. Nalabi bobongisa. Oh, bon, tobongisa eloko nini tobebisaki? Oi Oprah. Ça, c'est bien. Alors, liloba na bandeko basepela, oyo basepelaka na Kayembe, et puis okopropose bango film wana déjà, bakozwango déjà quand epai ya Nana Takaza esepelisa? Bakozwango déjà quand? C'est pour bientôt. Biloko ebandi olamba malelo. Donc toya na kati ya mosala. So okoti, omona ba Bronly, okomona bafali Maswaku, okomona ba œuvre d'art, eh? Œuvre d'art kanto elongi ya feti, okomona bapapa Mundanga ndanga, balobi Mike Mundanga ndanga, soda mobinaka na décision. Donc okokuta batheresia, basuzi bantu, mwasi ya pembe. Donc bato baza ebele, tozosala mosala. Si c'est bon, ele bo bakozwango dans les bons toujours. Mwa mbote na bandeko balingaka yo lisusu libanda ya mboka, mwasi ya pembe. Ah, ya bino yeyo Fatou Kayembe, général major, bana poto, bana Ngola ya sud, ya partout. Na ya baprovince eza kaka te ke na ya baprovince. Fatu na bino apie bino mbote mpo nalingaka bino, naza wana vraiment mpo na mosala esepelisa bino. Napesi na mbote na la patrona Nana Takasa, napesi mbote na Nik Nik Nicole Vangu, Babi Vangule, Marlène Kasanga, Succès Kasongo, Babi mobali ya bapoils ebele, vie nanga Sida Bilele, José de Londres, Statue de la Liberté, bambote na yo, bambote vraiment ebele na Pamela Kinkela, balobi mwana Londres solo, so nabosani Bibiche Tuseku ya Lido Makanda, seke ngai na motema mabe. Mwana masa chiki na biso, totangani na ina. Babi bana ina vraiment. Totangani na ina, tosala nde bapratique esika mwana premier ti tokende ti troisième. Mama na bonheur awuti kobakisa bebe ya mibale. Abakisi déjà. Abakisi déjà. Shosho. Shosho na rayon BBC, babisous na yo. BBC. Mishungadi canalisation, mon ami, mon pote, de deda vraiment yo yebi, Noela Biai, Noela Biai, la fille de disque, bambote na bino tout oyo bolingaka Fatu na baoyo bodetesta nga, nga nalinga bino ka. Voilà, numéro de téléphone, bato wana babenga benga. Congo Promo, pardon. Donc bomona yango pa Hervé. Donc so moto aza besoin, Yves aide Fatu asoutenir mosala, Yves aza wana, bobenga ye. Donc yo oyebi ka tokoma okima mwa. Ozobanga matoi ya poto akozaka kilo to baotya litoi mama code eyemba. Donc Alex Mbwini. Yves aza na aza vraiment, nayebi kakosala te, mwa malamu ayibanga te, bopesa ye na ozwa yango. Voilà. Merci Fatou. Merci à notre boss qui est Rafunguin, le boss américain, un boss à Boston. On se retrouve prochainement sur Dieu nous TV.